Shalom, bonsoir à vous, nos chers fidèles téléspectateurs de Femmes Étonnantes. Nous sommes sur ces plateaux de cette émission de EPV Télévision. Que Dieu vous bénisse et nous vous souhaitons tous le bienvenu dans cette émission. Et c'est toujours votre servante Nadine Efwanga en compagnie de son réalisateur, pasteur Constant Efwanga et le frère Christian Kapangou à la technique. Et sur les plateaux avec moi, nous sommes avec maman Déborah Kassika. Bonsoir maman Déborah. Bonsoir maman Nadine. Ça va? Ça va des retours. Oui, nous sommes de retour déjà. Donc on est là. Et dans cette émission, c'est la première fois qu'on se voit pendant ce mois de septembre. Oui. Donc, j'ai dit merci à vous tous qui nous avez soutenus pendant notre voyage, de loin, de près. Vous nous avez soutenus par vos prières. Que Dieu vous bénisse. Et merci à vous tous qui commencez déjà à partager cette émission parce que nous sommes en direct. N'oubliez pas, nous sommes surtout en direct. Partagez et invitez les amis de famille pour prier et écouter le message que le Seigneur a prévu pour nous ce soir sur ces plateaux de EPV Télévision. Mais il n'y a pas une maman aussi. Ah oui, et maman Eunice. Maman Eunice n'est pas là, n'est pas avec nous. Elle aussi, elle a voyagé. Elle a voyagé, donc elle revient à la fin du mois. Ouais. Donc, et nous sommes là, moi et maman Déborah. Maman Déborah, on va prier. Oui, par la grâce de Dieu. Il est vivant, Jésus. Il est vivant, oh, il est vivant, Jésus. Il est vivant, Seigneur, il est présent, Jésus. Il est présent, oh, il est présent, Jésus. Il est présent. Nous allons élever nos voix pour dire merci pour sa présence au milieu de nous. L'ordonnateur de cette émission, c'est Jésus-Christ de Nazareth. Prions au nom de Jésus. Seigneur notre Dieu, Papa, nous te disons encore merci une fois de plus. Merci pour ton amour éternel, Dieu. Merci pour l'éternel Dieu de Maman Nadine, éternel Dieu et de Pasteur Constant. Yahweh notre Dieu, Papa, ceux qui ont battu la quitte de Baniel Konsongate. C'est par ta grâce éternelle, Dieu, Kolokenda qui n'a pas posé na bango. Les lois sont dans la présence, nous avons pour nous rendre grâce, pour nous retourner à bango éternel, Dieu, Papa. Merci éternel Dieu pour l'opportunité sous pour qu'on allait nous oyo salibiso ngolu éternel Dieu à cause de notre présence na yo chaque jeudi n'est pas les mêmes éternel Dieu papa vous allez jeudi mon spécial éternel Dieu au salibiso ngolu éternel Dieu et que les shindo boroshinda manashinde et que les shindo boroshinda manashinde et que les shindo boroshinda manashinde ya kamana shindo boroshinde jusqu'à la fin Saint-Esprit. Et à notre Dieu, nous recommandons notre émission. Des femmes étonnantes entre tes saintes mains, conduis-nous éternel Dieu. Dispose éternel Dieu ton peuple de l'un comme des prêts éternel Dieu Papa. Et à notre Dieu que nous soyons connectés éternel Dieu Papa. Ensemble dans ta présence éternel Dieu. Et tout ce qui ne confesse pas le nom de Jésus. Toute discrétion, notre Dieu Papa satanique démoniaque. Et à notre Dieu Papa musique au nom de Jésus. Ton boy distraction, nous au Seigneur et que son gloire éternel Dieu. De loin comme des prémakila na yonzambe ganga na katine siko éternel Dieu zale longo éternel Dieu Papa na mungu na yo pe na frère na biso Christ éternel Dieu Papa na kombo na Yesu Masia totato le longa petolo bibongo amen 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 gloire au Seigneur. Oui. Oui, maman Nadine. Gloire à Dieu, Maman Déborah, sans plus tarder, tozo kota na vifia émission na biso na sujet à l'élo. Dengue au définir en on a pourquoi à l'élo, la destinée prophétique de ta vie. Amen. Ezane dengue wana et puis sous thème to lobby na katia présence ensemble. Dans la présence de l'Éternel. Ouais, eux kokutapso na katia thème yo. Tant que la destinée prophétique et nous surtout oyo nzambe akoyeko benga azana destinée prophétique na kati ya vina yo zana destinée prophétique na yonga pe nazana oyangai mais c'est question biso bana na nzambe peut-être to négligeaka parce que avant oyo ka prophétie na mokili zana mutumo a prophétiser pour na yo caché
prophétie moko caché o ezali même maman na ngai même maman na yo ayebaka yango te. Ozomona yebika ke na boti mwana moko Nadine, oui, mais na kati ya Nadine o nzamba loba muta yebi yango azali te. Mais par la grâce de Dieu, nous avons fait de façon que abimisa makambo ya kati oye bata mabimisi yango libanda po batu basala nini bamona pe bayoka yango etango batu bayoki yango batu nyonso to bafongoli misu batala ya solo ba prophétisaki pona ye mais tolingi komona soki makambo ngo pe osala nini e ko se réaliser na kati ya nini ya vie na ye. Oui, makambo ko se réaliser soki pe mutu ye moko mukolo prophétie à comprendre que ba prophétisa likolo ya vie na ngai. Nzambe naza na kati ya prophétie naza na kati ya destinée prophétique ya Nzambe na kati ya bomwe nanga comment na ko se comporter comment na ko se conduire ya wana semaine tozolobela na likambo etali ke na kati ya présence en Nzambe parce que ceux qui ba prophétiser likola bomwe na yo oza muto oza na destinée prophétique ya Nzambe esengeli otikala na nini na présence en Nzambe comme David alobi tokozwa o ezali Bible na biso na kati ya mukanda ya psaume. Oui, toko kotanga maman Nadine tangi na kati ya mukanda psaume 41. Oui. Tanga na psaume 41. Oui. 41. Oui. 41 verset 12 na 13 toko kotanga. Je connaîtrai que tu m'aimes si mon ennemi ne triomphe pas de moi. Tu m'as soutenu à cause de mon intégrité et tu m'as placé pour toujours en ta présence. Amen. Amen. Awa David azolo banabiso ke Nzamba ebina ko soutenir ye obi ke to bandi mission na pisi pat motete. Ata na suka, ata na kati. Amen. Na pesi shalom na tout le monde. Oui. Shalom et pas ba femme étonnante, shalom et pas ba homme étonnant, katina bango, na pesi shalom et na ba jeune étonnante, katina bango, na pesi shalom et sikanyo soto ezali yo, so ekutio na buto, ekutio na tongo, ekutio na midi, ke nzamba zwa lokumu azali nzambe malam. Je vous aime beaucoup. Amen. Dans le nom de Jésus. Amen. Ozana katia motema nanga. Amen. Amen. Nzamba kumba mazali nzambe malam. David azoloba na biso et puis nazako loba lisusu ke pona lobi bato bananda kinga lobi na butu et perturbation ezalaki na kati ya internet moyeba koka kolandanga malamu ezalaki te o bakoka koloba ezali problème ya connexion de esalaki ndenge wana. Bible ezoloba na biso ke David azoloba ke David alobi ke toi éternel. Bible ezoloba na biso ke Bible ezoloba na biso ke David azo reconnaître que Nzamba lingiye. Nzamba lingiye pe azoloba ke jamais banguna ne bako triompher te. Amen. Parce que soki Nzamba lingi yo banguna ne bako triompher te. David azo reconnaître bolingwa Nzambe ke Nzamba lingiye. Lokola Nzamba lingiye banguna ne bako sala nini jamais bako triompher te. Pe David azo reconnaître azoloba ke tu m'as soutenu à cause de mon intégrité. Donc Nzamba soutenir à cause ya nini ya intégrité na ye. Donc, dans l'intégrité, c'est l'obéissance. C'est la crainte. Donc, c'est la foi. Makamunyo, surtout dans la carte intégrité. D'abord, ils allaient obéissance. Intégrité, liboso, tozo mona obéissance, tozo mona crainte en Zambie. Pour moutoza na makamunyo, surtout wana. Evandi samakati na ye. Et c'est moutana zani. Azala dans la présence ya Zambie. Dans la présence de Dieu. Ne moutazo yebi ko garder aux ali intégrité na ye. Yebi ko garder crainte en Zambie. Yebi ko garder obéissance na Zambie. Yebi ko garder amour na Zambie. Yebi ko garder intimité na Zambie. David azolo ba ke papa so soutenir ngai obita on attend la phrase on a lobi David on a prière na ba prière et il y a solo David a lobi papa ceux qui yo soutenir ngai ezali pour l'intégrité na ngai donc ni ko ba ke ba intègre ba ça ba privilège so vous allez intègre vous allez nani vous allez privilégié donc Nzambe aza ko soutenir vous allez ba intègre o ba so ko comprendre que ba tikala na kati nini ya présence na ye David a lobi ke Nzambe yo placer nga na présence na yo. Donc nous avons placé na kati ya présence à Satan.
bamso bazali placé na nini na présence ya nani ya Nzambe. Donc ba o bazali placé na présence ya Nzambe tozo profiter grâce wana na ndenga nini ya malamu ya kotika na kati ya nini ya intégrité na nini na Nzambe. Amen. Amen. Donc toko abandonner o ezali présence ya Nzambe kati na bisote parce que bisoto bimi libanda Nzambe ezali kufa mais kati na ezali bomoy na kati na ezo senga bisoto za nini toza na kati ya nini ya présence ya Nzambe. Toke na kati ya mukanda Daniel. Amen. Toke na kati ya mukanda Daniel 1. Daniel 1. Oui, Daniel 1. Au verset 3. Les rois donnant l'ordre à Shephénaz, chef de ses eunuques, d'amener quelques-uns des enfants d'Israël de race royale ou de famille noble. De jeunes garçons sans défaut corporel, beaux de figure, doués de sagesse, d'intelligence et d'instruction, capables de servir dans les palais du roi et à qui l'on enseignerait les lettres et la langue de Chaldéens. Le roi leur assigna pour chaque jour une portion de mets de sa table et du vin dont ils buvaient, voulant les élever pendant 3 années, au bout desquelles ils seraient au service du roi. Il y avait parmi eux d'entre les enfants de Juda, Daniel, Anania, Misaël et Azaria. Le chef des eunuques leur donna des noms. À Daniel, celui de Belchassar, et Anania, celui de Shadrach, et Misaël, celui de Meshach, et Azaria, celui d'Abed-Nego. Il continue? Oui, oui. Daniel résolut de ne pas s'essuyer par le mets du roi et par le vin dont le roi buvait. Et il pria le chef des eunuques de ne pas l'obliger à s'essuyer. Dieu fit trouver à Daniel faveur et grâce devant les chefs des eunuques. Le chef des eunuques dit à Daniel: je crains mon Seigneur, le roi, qui a fixé ce que vous devez manger et boire. Car pourquoi verrait-il votre visage plus abattu que celui des jeunes gens de votre âge? Vous exposeriez ma tête auprès du roi. Alors Daniel dit à l'intendant à qui les chefs des eunuques avaient remis la surveillance de Daniel, de Anania, de Misaël et d'Azaria: éprouve tes serviteurs pendant 10 jours, et qu'on nous donne des légumes à manger et de l'eau à boire. Tu regarderas ensuite notre visage et celui des jeunes gens qui mangent le mets du roi, et tu agiras avec les serviteurs d'après ce que tu auras vu. Il leur accorda ce qu'ils demandaient et les éprouva pendant 10 jours. Au bout de 10 jours, ils avaient meilleur visage et plus d'embonpoint que tous les jeunes gens qui mangeaient les mets du roi. L'intendant emportait les mets et le vin qui leur était destiné, et il leur donnait des légumes. Dieu accorda à ces 4 jeunes gens de la science, de l'intelligence dans toutes les lettres et de la sagesse. Et Daniel expliqua toutes les visions et tous les songes. Au terme fixé par le roi pour qu'on les lui amenât, le chef des eunuques le présenta à Nabuchodonosor. Le roi s'entretint avec eux, et parmi tous ces jeunes gens, il ne s'en trouva aucun comme Daniel, Anania, Misaël et Azaria. Ils furent donc admis au service du roi sur tous les objets qui réclamaient de la sagesse et de l'intelligence et sur lesquels le roi les interrogeait. Et il les trouvait 10 fois supérieurs à tous les magiciens
et les astrologues qui étaient dans son royaume. Ainsi fit Daniel jusqu'à la première année du roi Cyrus. Amen. Que le Seigneur soit béni. Amen. Zamba zwa lokumu azali nzambe malamu oya sali bisongolo. Lobi okuna tolobaki na likambo etali David a trouvé qui grâce na kati ya libota na ye. On a oint David parmi bana Esaïe ya kolobaki na kati ya libota wana nzambe ayebaki na kozala kopona déjà o ezali moko na kati ya libota wana moko azalaki négligé o bakokai koyeba te ke na kati ya libota na ke mutu moko kokoko bima roi. Bible lobi na biso ke au moment que Saoul azaki déjà rejeté par Nzambe, Bible ezotalisa biso ke Samuel abane ko regretter pona Saoul. Nzamba lobi pourquoi zo regretter na sina rejeté déjà mutu na poni na kati ya libota moko mwana moko David kamata mafuta no ke ko wendre ye. Et Samuel a saki tolobaki on la fois passé akendeki akeko wendre o ezalaki David. David a trouvé grâce na kati ya libota na ye. David tomba wendre babi molimo na Nzambe ebi ko saisir David na présence ba sacrificateur pe na kati ya bandekone na papa na ye. Après avoir mutu tangu azali muto déjà oyo molimo na Nzambe kiti kati na ye. Ayeko azali saisi na Saint-Esprit kati na ye, a se comporter ndeni. David ebe ko se comporter. Ayebi ke na moment oyo nazali sous David nazaki bosoti na komi mutu mususu. David atikala ki na présence ensemble. Bible lobi na biso ke tangu milimo mabe eyebi ko saisir o ezali ni Saoul. La Bible nous dit que ba sacrifice bato yo bazalaki pembeni na o ezali roi. Ba yebisi ba serviteur à Saoul. Ba yebisi bien que mokonzi o monde ngoza saisir na milimo eza na mwana moko na kati ya libota ya Israël. Azali moto ya beta alindanda bake no benge soki aye ayeko beta lindanda solution ko mona Rwandi maki ayebisi bango abiboke ne ko bengelanga David ayaki tangu David aye pona koloba ke muto ya tikala na présence en Nzambe bana na Nzambe aza muto azali instruit kati na ye azali muto azali éduqué selon la parole de l'Éternel. Aza mutu ebi ko maîtriser makambo na kati ya bomo na ye même sikani na koko koma et pas ya roi akoyeba ko maîtriser o ezali ni ndaku ya roi kati na ye batinda ke pambate Nzamba permettait que pourquoi pour que David ayeba comment roi azalaka ndenge nini roi a se comporter parce que David azaki na destinée na ye ezali ke esengele ka comme roi mais faut voir na pe pembe na roi il faut pas akoutoyer ba batu minene wana po yeba ndenge nini esengele azalela David na ndako wa roi azali te ka taliban na roi kuna akine ko coucher na bana roi misu gauche à droite te mama da dini jamais akendela ki ba benga kende po betali ndanda tango akei roi lobi na papa na lobi ke mais David a trouvé grâce na misu na ngai tika David atika na kati ya royauté batika ki David papa na zongaki David a se comporté qui na séjour na ye nanda kwa roi jamais que David abimaki na mwana moko wa roi te asala ki boeta yibaki eloko moko te a maîtriser ki na lobaki bien que nanda kwa Saoul eza lokola nini eza lokola toye na poto eza lokola peyo yo zali eza lokola nda kwa Saoul eza nda kwa royauté donc il y a tout elingi ko lobaki makambo peut-être eza na kete libota na yote mais yoko kuta ngo nanda kwa nini ya roi siko kozala na maîtrise obi kozala na maîtrise te David azaki na maîtrise. Azaki na maîtrise kati na ye azobaki teke na kende na gauche na kende na droite na sala boy et na sala bo tout ça et l'autre mon côté. Il était dans la présence de l'Éternel. Ayebaki ke na ye travail moko na kati andako et travail wane fait un impact. Ndeno ko biso tozo bosa na yangwana. Poto za lokola ndako wa Saoul. To se comporter ndeni na ndako wa Saoul. Comportement na biso zali ndeni na kati andako wa Saoul. Poto za lokola ndako wa Saoul. Batu mingi ba perdre présence sans Nzambe. Dans la présence de l'Éternel, tant tozo tika na kati na biso, tozo comprendre que même na na kati ya poto, mais na so tika na présence ensemble. Na koko bafoué présence ensemble na bo mwenangate. Ma batu mingi ba na kati ya ndako wa Saoul, o ezali poto ba perdre présence ensemble. Vie ya jeune ezali susute, vie de prière ezakati na bangote, ba perdre ango. Ba sans ba prière kati na bango ezate ba comme na ba prière moko likolo. Entre temps son Nzamba memi biso na kati na siko azo préparer biso na makambo minene parce que na kati ba vie na biso toza bato yo on Nzamba sakoli. Toza na o ezali ni destiné prophétique na kati ya bo na biso, il y a des grandes prophéties. Oyo Nzambe ya loba likolo na bo na yo avant que tu yo botama. Alobela ki ango Abraham, ayebisa ki Abraham ba descend
descendant na yo soki bakotambola lokola yo tamboli Abraham makambo na zo yebisa yo kokokisama na kati ya bomoi na bango génération en génération. Abraham, il avait accepté ces choses andima ki kenzamba lola. Oya zo yebisa zo kosate. Bana na nzambe to ko kuta profession na ba yebisa ki Abraham. Abraham atosa ki nzambe na kati ya prophétie parce que Abraham azaki moko yo. O nzamba oya pona ki na kati ya libota na ye. Azaki na destinée prophétique na kati ya bomoi na ye. Atikala ki na présence en nzambe. Pour que lelo yo na ngai to kota na destinée prophétique ya lelo otosali lelo. Mais tant nzamba memi biso na ndako Saoul. Pour te zanda kwa Saoul. Ezanyo surtout ezali. Mais comportement na biso ezandenge nini? To bafoué présence ensemble la kati ya bomoi na biso. To za suna présence ensemble te. Malgré tout ozo ya l'église kati na biso, mais ozo mona ke guya koza na présence ensemble leur nyo surtout ezo zanga bana na nzambe. Ata muto na kati église, mais pona ko poussa na dans la présence de l'Éternel. Même na kati ba louange, même na kati ba adoration, ezo za la tendenge posa motema na nzambe zalité. A cause ani, a cause biloko ya mokili. Et to moni ba Daniel Daniel bazali bana o Bible lobi na biso ke roi tango oyo Israël izamba koka ko livrer bango na maboko ya Babylone. Bible zolo bana biso ke le roi a izui bokonzi ko na peuple ya Israël. Mais roi yeba ki ango très bien ke bana Israël bazaba na moko mayele. Ayebisi bango bina bango ke ntanda bisi ko kende ko lukela ngai. O ezali bana moko mibalo bazana mayele ba souligner bien. Baza kitoko bazana oyo teke bazana défaut mon côté bazana intelligence bazana sagesse katina bango do ba décrit bango bate kokuta na ba Daniel Meshach Abednego Shadrach baye ba memi bango tango ba memi bango na kati ya royauté bana na nzambe Bible eza clair Bible zolo bana biso ke bato tango baye bazo ki peleke c'était et le kozo sala ke mutu soka ye na poto azo ki peleke c'est ata la griffe azongi saboye ata la boya atali hamburger mabe ata la frite mabe ata la saucisse mabe ata la maki ata la boya azo ki pelekese aza suna tango genete aza suna tango poussa na présence ensemble te mais buta la attitude nini oyo ba Meshach Abednego ba Daniel bazalaki nango l'air ba ye bazaki na maîtrise kati na bango. Et nous koloba ke tango mutu azali saisi na molimo na nzambe kati na ye azo conserver intelligence pe sagesse na kati ya vie na ye pona koloba ke dans la sagesse okoyeba comment soki na côté sika na ko maîtriser sika na ndeni na kozala te ke ona na sopa boule tete na ko lenga te na ko banga te pona bike nzambo yo a prophétiser likola bomwe na ngai na sana destinée prophétique na kati ya vie na ngai na obangelo moko te. Koya poto liboso za kokomisa kosisa makambo te bana na nzambe. Mutu muso koya ne poto pe liboso. Mais yeba ka yo ye na sima, yo na destinée prophétique na kati ya bomwe na yo. Mais nzamba sali no makambo yo ndima kitoka na kite na kati ya bomwe na yo. Ba ouverture fongwa meli yo. Pona nini o conserver o yezali nini intégrité na bomwe na yo po tikala ki na présence en nzambe. Ba Daniel batikala ki na présence en nzambe. Et loko liboso tango ba koti na kati ya royauté, loko nini balobi. Le balobi ba tiaki makambo nyonso tu na disposition na bango. Balobi ni non biso photo gêné d'abord. Pona nini balinga kiteke biloko oyo bakokai ko na kati ya Babylone esala nini ezwa bokonzi ko na vina bangote. Eloko biso bana na nzambe to bosa na ngana tango komie sika onyati il faut posséder sika wana dans la présence de l'Éternel. Comme la Bible nous dit que là vous foulerez vos pieds, il vous sera donné. C'est ça que Daniel basala qui batikala qui na poussala qui na présence en Zambé. La kata présence en Zambé donc batikali dans jeûne et prière. Pour basali ba recommander aux ezali royauté na o ezali ba Babylone na maboko en Zambé. Pour Zambé na salani abattre la bango conserver bango pour que o ezali bilimo ya ba Babylone et salani elata bango te. Mais bango basala na bokonzi likola esprit o ezali na kata Babylone. Mais esprit ezali na kata Babylone salani eto sabango. Lelo milimo ezana kati ya Babylone yango ndezo dépasser bana na nzambe. Yango ndezo lekelefso pourquoi? Parce que to perdre goût ya kozala nini na présence en nzambe. O to gêner mingi kuna na Afrique, to ya pe susu to gêner. Mais ba Daniel lokola ba gêner ki mingi na kati ya nini ya Israël na Jérusalem kuna. Donc kuna ba kokai ko gêner te po ba koti na kati ya royauté. Kuna bazaki na royauté te bana na nzambe. Est-ce que ba Daniel bazaki pembe na roi? Bazaki pembe na roi te? Mais ba zwingolu nzambe tangu ba ke ko sélectionner ba kende na libota wana. Ba kende ko luka bana mibali wana. Pourquoi? Bazaki na destinée prophétique na kati ya bomwe na bango. Quelles que soient les erreurs comment que pas ya roi. Oui azaki na Jérusalem. Mais la Bible nous dit que mutu azana prophétie kati na ezali lokola yo na ngai.
Burundi. Tozali bato nzamba sakola. Ate makambo eza na bamboka na biso eza na Congo. Mais prophétie ya nzambe tikala toujours prophétie. Nzambe na lola. Bato ebele bazo luka visa po baya. Oyo ezali na mboko peut-être bazo yango te. Mais yo na ngai nzamba sali biso ngolu. Ba pesi biso occasion kosala nini? Ya konyata makolo po nzamba sala nini? Akokisa bilaka na ye. Akokisa destiné na ye. Na bomoi na yo pe na bomoi na ngai. Nzambe wana okasi biso toleki bato ba raté ba visa. Toleki bato batikali na kati Afrique. Toleki bango te bana na nzambe. Mais biso tozui kaka ngolu ezaka likambo ngolu tozui. Ba porte fongomeli biso poto sala nini to ya na kati ya Babylone. Mais comportement na biso ezandeni, est-ce que to tkali na présence ensemble to perdre même sens ya bonzambe kati na biso à cause nini ya Babylone biloko to kuti na kati ya Babylone. Mais ba Daniel te Daniel te ba maîtriser qui pourquoi la sagesse était là, l'intelligence était là. Ba conserver qui a mon ami, c'était dans la présence de l'Éternel, c'était dans la prière, c'était dans les jeûnes et prières. Et le retozo bossa na yango wana. Dans la présence ya nzambe bana na nzambe sengeli toyebake. Et si quand vous allez bien affermi, tant bazo poussa na présence en nzambe, nzambe bazo ko affermir le sous bango. Nzambe bazo protéger bango. Enfin que baza la tenter na Babylone ka ba Babylonete. En fait, que la tentete na buzoba ba babylonete. Mais biso le to koti na buzoba o eza ba babylonais. C'est pas normal. Eza normal te bana na nzambe. Pourquoi? Parce que to bimi li banda nzambe. To zangi ko za la taru nyo surtout attaché na présence en nzambe. Même sozo gêné ba tozo ba kiye pe ba gêné leki. Ba prière eleki. Mais bato yo tozo mona bango. Ba wuti na kati ya captivité. Bakoke pe ko zala kede bakomi kuna tukanza makama sali biso bien tetolia na biso bien bonabo mais loko aliboso bango basali ezali jeûne et prière. C'est ça la force ya muto za intègre. Muto ezali intègre kati na ifo linga jeûne, muto za intègre kati na ifo linga prière, muto za intègre kati na ifo s'attacher na kati parole nzambe kati na ye. Parce que quand tu t'attaches dans la parole de l'Éternel, tu t'attaches à lui-même. L'Éternel est tes armées. Parce que liloba na nzambe on teza mopanga liloba na nzambe muto ezali roulage pour na biso et on teza ko conduire biso et si ka mabe zotel ce que aweza mabe ko meka même paté tozo tika na présence nzambe pambate tozo tika na présence nzambe pour nzamba conserver bon nzambe kati na biso tozo tika na présence nzambe pour nzambe wana a se manifester na kati bomwe na biso tozo tika na présence nzambe pour nzambe wana destiné na ye na kati bomwe no pe na kati bomwe na ngai balo bateke nzambe na biso azala okuta balo bateke nzambe na biso akosaki mais bandima que l'Éternel des armées aza sima na maloba ne pona kosala ni pona kokokisa yango. Na kata dessiné prophétique bato yo ba meshaka benego bazaki bato nzambe déjà bongisaki na bomwe na bango ata mabe kote ki na kata mboka mais lokola azali nzambe alobi bato wana nde bakopona bango bakoya ngai nzambe na kokokisa o ezali bilaka na ngai maloba na ngai na kati ya nini ya mboka ya Babylone tele nini bilaka elandi bango molimo mosanto a ciblé a localisé bango parce que bazaki na destiné prophétique na bomwe na bango et memi bango na mboka ne sigonek basani batombwama na mboka étranger za ndenge moko na biso tozali awawa tozana destiné prophétique na bomwe na biso nzamba memi biso sikoyo amemi biso pambate amemi biso pour la sana biso batuminene na kati ya mboko yo il faut to affronter ba babylonais baye ba ke oui biso tozana nzambe ya bomoi tozana destiné prophétique na kati ya bomwe na biso toyeko luka toyeko envier bango te po tozana eloko nzambe kati na biso po ba prière na biso ya omi tozo sala ke bato ba batela mape o nzamba sani asa ba dégâts na kati ya mboko te soki biso ba chrétien tozaki na mboko te nde dégâts c'est salami na ndenge mais le sambo ya bayenge beni ezokitisa mawa ya nzambe po ke makambu ya mabe salamate na kati ya Babylone ezaki na makambu ezaki ba statue ezalaki mais le coup ba Daniel ba se comporter ki malamu nzambe ko détruire ba Babylone te mais ebe ko soutenir même royauté ya roi a soutenir ki yango pona nini parce que ba intégrer ba kota ki ba jouer que ezaki intégrité na kati nini ya royauté ba le chef intendant bangaki alors bi me bino bosobo ya kolia ngana ko sala na problème ngai na nina roi Daniel alobi te tala biso banda 10 jours au monde biso to lia biso ka legi mais biso to lia olia musunyo yo lia ozuna kindoka mukolo katina yo ma déboriza mabe ko lia te ko lia ezala mo mabete mais
bilialia bilialia izo comme ça na bat mitema mabe yo kasi ba nzambe musuba ko mitema mabe ni mais bilialia ta alie musunyo ba lia raté ameli bi mela mela ameli biloko ba mela raté yo ba Daniel ba leki bilialia ba mela ki bi mela mela yo kasi ne bana na nzambe lelo nde to sana kati église nzambe na mitema mabe komi pourquoi ba lie bilialia ba meli bi mela mela. Et baby si ba dessiner prophétique na kati abo mwena bango. Sikoyo ba komi nini, ba komi mitema mabe. Toza na kati église me mitema mabe. C'est pas normal, c'est pas normal. Et anormal te. Toko ko vivre où ezali vi wana te. Yo moni ba Daniel bazala na kizuwa. Nani Daniel azoka me chaque jour. So o moni en Bible le bina bisango. Ben tant peu ba sona na bango pe mama de. Oh, tika. C'est dans l'unité que l'Éternel triomphe. Maman a dit. Au monde to zali boko soki to lingani toke musika. Mais soki ngana komi kozana zuwa na yo, na ozana zuwa mameni elingi kolobake na yebi nzambo ya ponanga te na yebi destiné prophétique abo mwina ngate. Maman a dit yoza maman na dinga za maman Debora, maman ni sasa mamenis. Donc mutu na mutu za na destiné prophétique akati abo mwina ye. Donc na za na tango te na sa ilo zuwa te maman. Oyo zana ngonga na zana ngote. O ngape na zana ngoyo po zana ngote. Donc mutu na zana destiné prophétique ne. Donc tant que tozo percer liboso na nzambe, yeba kango tozo tika na présence na nzambe, nzamba ko salela mutu na lolenge na ye. Mais ce qui zuwa ezo sala ma pourquoi? Parce que batu mususu eloko yo zana ngote moninga zana ngome tika ye. Daniel Zaki na likabona ye Meshek Zaki na ngo mutu na oya ye. Parce que batu babane ko percer dans la présence de l'Éternel. Ba yeba ki nzambe nino apona ki bango. Ba yebaki ke no Daniel azana grâce na ye. Oya azana grâce na ye, oya azana grâce na ye. Ba sala zuwa pona ni. De so ba sala zuwa so tuki lelo to moni ba zuwa ezali na ba jida lelo bazana kati église pourquoi? Parce que bazana distraction. Na moment nga azana prière, yo kuna so zolia na biloko no zolia na yo nga na so na nzambe, yo li ko kwambrier ngai. Mais non, nzamba lola rotia ka nzamba lola. Donc, ce n'est tout comprendre une chose bateau, yoko pas longa la carte à Babylone, bazaki na carte à Bomoko. Biso ne lobana na ensemble, tous na Babylone, tous na Bomoko, carte na bisoté. Tous na Bomoko, carte na bisoté, tous na carte à Babylone. Mais faut tous na carte à Bomoko, pour tous na Bomoko, te mouton tous na grâce na ye. Ton rôle est la neloko nim. Oh, parce que comme ça, ça na grâce na ye. Prophète Azane na prophète Michel Azane na grâce na ye. Papa Masamba Azane na grâce na ye. Mutu na mudo pasteur Edi Azakuna na grâce na ye. Oh kuna oh pasteur Kingani Azakuna. Oh pasteur Lydia Azane na grâce. Donc mutu na mutu Azane na grâce na ye. Et loko eza boeza nini? Eza jalousie moko ezokota. Donc mutu moko omi mono komi incapable ya ko prier, o mono komi incapable ya ko chaîner, oza nisusu na révélation katina yote, moninga zo na révélation katina ye, mais encourager ya ke deli boso. Zuwa nini yango? Oyo ko salela moninga. Pona nini? Ko manquer ko za na présence ensemble. Bana nzambe to tika na présence ensemble même zuwe ko zalate. To ko longa ba Babylone ba zala renverser. Bible lobi na biso ke tout autour ya roi azaki na ba magicien. Mais bango basalaki nini? Basaki likolo ya magie. Ba longa ki magie ya nini? Ya ba Babylone pourquoi? Parce que la force, l'unité, et ça la force mon quoi n'inga kolobate. Ceux qui ba disciple balonga ki pourquoi? Parce que na kati unité kati na bango. Ya mwana balonga ki. Mais lelo yo zuwa na kati église. Ya ba tenguli bata kati na bango. Ya li pungu kati na bango. Mais non pourquoi? Yo ki mi présence ensemble kati na yo. Tika mutu azo demere zuwa nini ozo sala. Tango yo kuna zo sala ba n'importe quoi kuna zo sala. Mutu za na présence ensemble baza tongo midi pourquoi? Pas Daniel bazaki na distraction te. Parce que ba yebe ke za mboka moko ya makambo ebele, mboka za ya bakisi, mboka banganga bazali, o to za na mboka ba Rosie Christian ba franc-maçonnerie, o bazo travailler. Au moment que bazo travailler yo zo la pongi. Mais Daniel azo la pongi te la kata mboko. Ba Meshak bazo la pongi te, ba Abednego bazo la pongi te, ba Shadrach bazo la pongi te. Yo la li pongi zo ronfler, o za la kata Babylone. On me lave au tala te katina yo. Wow. On lia misuni au tala te katina yo. On luka ba griffe katina yo tala te. Oh mais non, nzamba nzambe na bomo yi mama Nadine. Alléluia. Et sengeli toye ba moto sana katia Babylone. Nous sommes obligés de rester dans la présence de
l'éternel. En fait que Nzamba a renversé Babylone. Oui, ils allaient Babylone. Et si quand on statue est élemi, la loi satanique démoniaque, oui, ils ont se lever chaque jour et chaque année. Parce que bimisa lomoko ya mabe pour détruire biso bana na Nzambe. Bon qu'on zamoni les télémi pour na ko bomba ba chrétien kati na bango. Où est le Shedak? Où est le Daniel d'aujourd'hui? Pour tout ça na nito renverser boko zamolili. Tozo perdre présence ensemble kati na biso. Distraction. Élévation et même batu na kati ya distraction kati na bango. Est-ce que élévation est alisum? Mais ça na destinée prophétique. Et ça na destinée prophétique na kati ya bomo ya mutu. Ba Daniel bazalaki bato bazalaki na destinée prophétique. Pour comment qui peut mener na roi a quelqu'un qu'on négliger ou ezaki présence ensemble na bomo na ye. Lelo komi na poto négliger présence ensemble. Ah ngaye poto ezana makambo ebele mama. Malili eleki mama Deborah. Malili yanda mana moto. Maman a dit, ngata malili. Malili ezo refroidir. So evandi mingi na malili. Maman a dit, ngata na katia kwete na zakara yanda mana shinda ma na lobaka misunyo ya ba Babylonais longa ngato nom de Jésus. Elonga ngaite. Et sengeli biso to za likolo nango. C'est très important. Soki to za likolo nango te misunyo kolonga biso. Soki to za likolo nango te makambo molili ya mboka oye kolonga église ya Nzambe. Soki église ya Nzambe le ezali détruit, ezali refroidi kati nango. C'est à cause ya ba Daniel oye bazana destinée prophétique, ba ina kati ya mboko baza ko exercer oye ezali nini te bon Nzambe kati na bango te. Alléluia. Ba Daniel lelo na kati ya mboko babosani ke to yé to za ba Daniel. Ba Meshach babosani ke to za ba Meshach, ba David babosani ke to za ba David. Toza nanda kwa Saul, toza nanda kwa barua kati nesika oyoyo. Bato isengeli ba luka biso, bato isengeli to affronter bango, po bandima ke oui, Nzambe ya Israël ayeko kote la biso na kati ya terrain, ba mona différence kati na bango. Il faut ba souka, Nzambe fa mema bango fa na souka, ba luki ba Daniel, ba luki ba David, bato alindanda, yo moni bato alindanda ngweso. Il faut bato alindanda bazala te. Amen. Tant mutozo beta lindanda, mutozo beta synthétiseur, lole lobi na za ko fongwama. Ba ange bosa la nini bokita. Bo pesa solution na kati ya likambuana. Parce que bato bazana besoin ya eloko wana. Bazana besoin nango. L'église a aweza ya ko la. Mais biso ba Daniel otoye na kati ya mboko. Wapi rôle na biso ya ba Daniel na kati ya mboko na kati ya Babylone. Biso bato tozana destinée prophétique na kati ya bomo na biso. Tozo luka kaba makambo ezanga tina. Entre-temps na présence en Nzambe, Nzamba délivra kamutu. Na présence en Nzambe, Nzamba longola kamutu motema mabe. Maman na dit nazo beta likambo sete. Mutu azo mena na présence en Nzambe, motema neza pembe. Omoni biso nsotoko, to lia biloko bilialia. Mais tant que comme na présence en Nzambe, à chaque fois toza na présence en Nzambe, Nzamba zo délivrer biso. Azo kangola biso. Azo kangola biso. Azokangola biso pour les acquis motema mabete. Mais c'était dans la présence de l'Éternel que Dieu a libéré cet homme. Ce qui te dit qu'à la présence ensemble chaque jour, délivrance les alliés continuent na katabo moina biso. Batubazo luka délivrance azui délivrance accueilli. Batubazo luka mafuta azui mafuta accueilli pas comme modéré, a comme ko sambela, ami ko kisani na passer tous. Mais mafuta aussi le. Non le sili batu, te on les o fioto la bango. Pour bazo comprendre te. Bato bazo comprendre te. Bato bazo perdre attachement en Nzambe. Bato bazo perdre loko wana présence en Nzambe na kati ya bomo na bango. Bana na Nzambe, tozonga dans la présence de l'Éternel. Tozonga na présence en Nzambe. Libanda Nzambe zali kufame kati neza bomo. Et kati na zoli na to s'approcher chaque fois na kati ya présence na yé. C'est dans la présence de l'Éternel que nous serons délivrés. Dieu a besoin de Daniel. Dieu a besoin de David. Parce que oye kani koye le lobi oye biangote. Soki bato batikala ki na présence en Nzambe, ezala ki pambate. Lobi na mutu ezali Nzambe. Lobi na yo ezali ya yote ezali ya Nzambe bana. Bana na Nzambe, il faut te yeba que dans l'élévation, ezali bitumbe élévation ezali. Et là bato tobosa na kayangwana. Na kati élévation bitumbe élévation ezali. Ce qui doit comprendre est que nous avons 4 élévations bitumba ezali, mais on va se perdre. Il faut que nous la destinée prophétique na kati bon monanga. Tu vas te préparer en conséquence. Il y a qu'on que non. Il faut que nous mutama bon délicat nanga. Nzamba lobi nanga ke na rozala roi. Roi se comporte en ndengeni. Bitumba ya roi zandeni, bitumba ya roi zande mona yote na ndemona ngaite. Ah non.
eza ndenge moko te bitumba ya mwasi ministre eza ndenge moko te na mwasi caporal bitumba ya mama pasteur eza ndenge moko te na fidèle mama il faut yebango parce que mama pasteur so ba na kati église mutu ali boso ba cible ezali yo ba ko cible ezali yo na pasteur donc bitumba na bino na kati église eza minene eleke ya batu mususu yeba kango ke même des disciples baza pembeni na yo ba ko bundisa yo sans kutu yo yeba tango Jésus banolo balikambo ya Jida abana ko lobango na présence na bango mais bango ba yeba kité ezalaki bitumba o ezalaki na ye pembeni ayebaki yango tango tozotika na présence nzambe nzamba zo soutenir biso ba Daniel batikeli na présence nzambe pamba te po ba yebaki mboko biso toye ba ye ko tie biso pembeni na nani ya roi tokutani na banganga toza ko affronter banganga baza ba conseiller ya roi biso pe toza ba conseiller ya roi balobi na biso ke me na kati ya Daniel bonzambe et triomphaki Amen. Daniel na likambo nyonso ezala ndoto balobi ke ndoto likambo bo Daniel akoyebisa roi kozona décision te pesa biso temps asalini apusani dans la présence de Dieu. Pendant qu'on y a considération, il y a qu'on a que attends le nom nazana likamo kati nangai. Mais tengo nzamba lola likamo ezali, il faut toujours qu'on retourne toujours dans la présence de l'Éternel. Yangwana David à tout moment, abane ko zonga toujours na présence nzambe na likamo nyonso tout. David a uti na ndaku ya roi, asali mbeba ta mokote. Ata mbeba moko David asala kite. Ayibite azui mwasi ya mwana ya bato roi te, oni bana misala roi azuite. Mais mwana nzambe ka batieka na ndako kaka enanyo ya Manuel Vasi. Obe batie na ndako ya soki ya nani ya Macron, soki ya nani. Macron. Akomi otala bana Macron. Oya akomi otala. Encore zaki mami enga pe na ombona ozaka ko. Ndenge wana ne mukolo na ozaka. Soka batie pembe na mutu batie pamba te batie pona makambo minene. Batio pona makamune balingi ke nzamba lingi ke oyeba ndenge ni président azalaka parce que na kati ya bonzambe nzamba yebi ke muto na komeme na kati ya niveau ni nazo memaye soki nzamba fongoleli yo porte lelo kutani na ministre lobo kuna kutani na PDG lobo kutani na général nzamba yebi nzela ni nazo memela yo parce que azo préparer yo kozala mutu munene ba Daniel bato bazaki préparer parce que nzamba yebaki ke ako restaurer o ezali nini Jérusalem bato le bakozonga bakozana niveau mususu kati na bango c'est pas pour rien nzamba meme biso na kati mboko a meme biso parce que azo préparer biso dans des grandes choses a meme biso pour la masekite. Et ça dit que nous retournons à biso à la temuli batate bana na nzambe. Retourne à biso na Jérusalem et ça makambo mususu. Nzamba zo préparer biso même avant ton zonga. Et ça na espoir on nzamba kene salani. Asala na yo na katani ya Babylone. On confronter ba Babylonais. Na no affronter ba Babylonais te. Il faut affronter ba Babylonais. On kota na ndako ba Babylonais. Pa biso to ndima ke ba Daniel bazali faut to kota na ndako ba Babylonais. Ndako ba nani sus mama debo. Mais ndako ya ba konzamboko nzamba sala biso ngolu ngana lela ngo butu na mona binkolo. Tala ngana lekani na ngola nzamba salinga grâce. Asalinga ngolu na koti na ndako ba konzi. Nzamba salinga grâce lela nyati makolo na binzambe ngai fongolela nga ba relation na kati ya mboko na affronter. Wezali basi ya ba konzamboko nzamba salinga grâce. Nazolo bango. Bato ba yebinga ba yebike na kota nzamba fongolela nga ba porte. Pourquoi? C'est dans la présence de Dieu. Na kati présence nzamba ko fongolelo ouverture mususu bo. Okuta na mutu boko be mutu na za na relation na Babylonais moko boye. Babylonais wana azui problème na kati ya vie na ye, azui problème ayebisi abi naza na mutu moko na yebani ne nani wana na yebani na pasteur Costa. Ba yeba ye ko zoyer akeka oteya. Weza bi Babylonais mboko. Maman Deborah bino se ba koti bino kuna. Ah ozolo ba bien. Mais tant ba okoti sa okune pe ba babylonien okomi na o te vraiment liboke oyo zana koli o cha pembeni yale. Obosanye loko kote la kikuna. Kolona bolingo, kolona ngolue, ngolu ya nzambe, na kacha bomo na biso mama Nadine. Oyebi batu wana ko soki nzamba soutenaki bango bazala bien affermi po balinga ki nzambe. Ba mitika ki ba eba ke tozala presete nzambe na lola kosala nini akopambola biso. David alobi, tu m'as soutenu à cause de mon intégrité. David alobi papa lola soki yo soutenir ngai pour placer ngai ndenge placer nga boy pour nazaki intègre. Ezali clair. Le David a keyi kuna elolo ba ke ba pesa ke mbongote ba kabela ki
Koko kota na ndako wa ndenge wana te. Ndenga kota ki ndenga bimela kite. Ezaki déjà signe ya koloba ke na kati ya isika oyo ezala makamwa minene ko sala nini? Eko salama. David a se comporté qui bien. C'est la même chose là ba Daniel, ba se comporté qui bien. Na tanyo surtout ba tikala ki na kati ya Babylone, jamais te ke ba koseli bango malkambu. Ba zongi siboy, mais Daniel bazaki toujours na présence en Nzambe. Amen. Ko lukanzambe butu na moi. Bitumbe tele makina bomo na bango. Bitumbe bandoki, bitumba o ezalaki, ya ba magicien etelemela ki bango. Ba loué moko ba sali ka po ba sali, ba renverser ba Daniel. Mais la Bible nous dit l'Éternel n'a pas laissé ses hommes. Nzamba défendre bango. C'est quand lola o eza ko fongwama, nzamba ko défendre biso. Ba loué ko bima, ba toko kosa ba toko loba na bango. Ce qui compte ezali nini? Ezali yo moko yebi ndeno zo tambola na nzambe. O yebi intégrité na yo na nzambe. O yebi intimité na yo na nzambe. Les gens peuvent dire ne ba ko loba na bango, ba loba na bango. Zala na yo kimia so ozali Daniel, zala na yo kimia so ozali David, so ozali Meshach Abednego, zala na même David balobi ka koya mais David est toujours en présence ensemble. Est-ce que David tanga longola ki bilamba kama ta tiré ka bolumbu atira ki bolumbu te mais là to so mona bato so longola bilamba tiré ka bolumbu oh mais oya za moto na nzambe atira ki bolumbu et donc assuste mais oya za frère te oya za banda longola ki bilamba so ki sa bilamba na nzoto te mais bato lokola ba Daniel ba David ba zongi sa bilamba ba comprendre que c'est dans la présence de l'Éternel nzamba osani akola tsangela mba mususu na botika la bolumbu te kati na ngate bato ebele lelo batika li bolumbu kati na bango parce que babibi na kati ya présence ensemble force na biso ezali c'est dans la présence de l'Éternel ya muteza force na biso soki tolingi totika la makasi nzamba zolinga toujours toza na kati ya présence na ye parce que toza na kati ya Babylone bitumba Babylone toza ko affronter ngo bana na nzambe eza mukiete ba mikolo mboko ba sambela kate ba yebi nzambe te bana na nzambe ba yebi te ba français ba yebi nzambe te biso nde toye na nzamba solo mais biso bato toye na nzamba solo attitude ni toza nango est-ce que tozo linga totika na présence ensemble dans la présence de l'Éternel nzamba ko enseigner yo za na kati ya humilité kati na yo la Bible nous dit que l'humilité précède la gloire. David pembeni ya roi yo mona ki David ami komisa ki boy ami komisa ki boy te mafuta nzambe za ki na kati ya David mutu na mutu sana tana ye. Est-ce que ba Meshach Abednego ba Daniel pour que ba bandaki ko loba malamu esengena ki siko basala ni ba matela roi mais loko zobo mabato ya ngwana pour le soko komi ko loba malamu ni komi ko kisana yo na pasteur ah mais non ba ko fioto lo mafuta na pankolo alléluia c'est très important. Ba Daniel pembeni na roi batikala ki toujours humble ba yebeke oyo azali roi malgré tout mayelo Daniel azalaki nango ma yebeke oyo azali roi et c'est na sala nini na respecter ye mais nazo banga nani oyo azali mokonzi abakonzi tangu roi bande ko pesa mitindo malamu Daniel bande ko sala mais mabe bande ko sala ngote pourquoi force na ye ezalaki ni na présence en Nzambe lokona nazo banga Nzambe nazo tosa Nzambe na kati ya bomo na Nzamba ko tika ngate abi je te laisserai jamais je t'abandonnerai jamais alobi moneli muto nga na pona oyo nga na place liboso na ngai ako se décourager te pourquoi alobi ndengwala donc ngikolo bakena bitumbe ko yela ye ngikolo bateke na présence en Nzambe okutana na bitumba te okokutana na bitumba zali mais na kati ya bitumba tant que tu es en présence en Nzambe Nzamba ko tika ko jamais. Il t'abandonnera jamais, il te laissera jamais. Parce qu'il y a bitumba musiki ezali ya pembeni ezali. Mais bango bazaki na bitumba ya pembeni ezali ndengwana. Ata baba neko sona ba conseiller mususu, ba linga ki bango te ba Daniel ba yeba ki yango très bien na ba Meshach. Mais bazalaki na force mususu kati na bango. Eza nde moto zali awa. Est-ce que ba Babylone ba lingi biso? Ba Babylone ba lingi biso te? Ba lingi biso ta mukete. Mais on li biso to zala ini kati na biso. Maman Deborah Zana pasteur constat a te bisoté awa en tout cas ndenge zali boeko simbate tout ça et ko simbate non to tika biloko ana soki biso nyonso tout ozali ke tozaki auto fongoli ici o ezali nini o ba radio ba antenne ezali ba chrétien il faut to appliquer amour il faut ezala pour ezali force mususu kati na biso c'est très important mutu amtoza na grâce na ye ngolu mutu na mutu azana ngona ndenge na ye
Et photo yebango. Bande quoi Daniel, bande quoi ya David, bazaki pembe na roi. Bazaki grâce na bango liboso, pembe na roi. Mais leur makambo ezalaki ba pona kinde David. Yende muntu baptiaki mafuta. Et ça ndengwana. Donc il faut comprendre que mutu na mutu azana mafuta na ye. Oyo nzamba salini na kitisi kati na ye. Mais loko malamu, il faut to yebe loko moko na kati na biso force na biso ba Daniel eza unité. Dans l'unité c'est l'amour. Dans l'amour c'est la collaboration. Et Seigneur Sani ezala kati na biso. Collaboration ezalité, unité ezalité. Oya lobi na zana oya Paul, oya lobi nzambe makamni soto na lola ba yebi na bango mote. Azana ye kunate. Ba kombo na kutu ya yebi ata. Ayebi ango pété. Et loko ezo compte ezalini. Force na biso ezalini, ezali unité maman. Ne loko ezo manqué biso yango wana. Na kati mboka Babylone eloko ezo manqué biso yangwana. Donc Seigneur to comprendre nzamba za na posa na yo, nzamba za na posa na nga mama Nadine. C'est très important. Tozo banga bandoki partout hein et sika nyoso tout. Mais oyebi moto azana eloko nzambe ba Daniel ba fronter bandoki te. Na bomwe na bango ba fronter ba sorcier. Baleki ba magicien kutu. Oh, mais bango bazaki na nzambo aza oya kela bandoki ba vandaki na bango. Bazaki na nzambo ya sala ba magicien kati na bango. Bazalaki na chilumbai kati na bango ebo babanga ndoki pona nini esengeli ndoki ayi akuta biso tozana bonzambe esengeli ba yeba ke no na mekaka mesika wana ko nazoke ko buka na kati na ngai donc carrière na ngazo sa nezo sila yango na ba Daniel ba sisa ki carrière ya ba ninyo ya ba magicien wana ba Daniel ba sisa ki carrière na bango. Est-ce que ni roi bana ko tala susu bango roi bana ko tala bango te kama surtout Daniel, pourquoi? Parce que ba conserver qui bon Zambé na kati ya présence en Zambé. Bana na Zambé to zabi na destinée prophétique na bomwe na biso. Mais poto longa na kati ya destinée prophétique na bomwe na biso, il faut tozana na présence en Zambé. To mitika na présence en Zambé. Yango ne mutu azali force munene kati na biso pe yango mutu opesala nini ekopesa biso victoire na ba combat nyoso oyo telemela biso na kati ya Babylone oyo tango balobi basala biso boye nzamba lobi te bolonga bango te ba ange bakiti ba défendre biso tango babi basala biso boye ba bolonga biso te. Pourquoi? Parce que tomi pesi discipline na bomo na biso totika na présence en Nzambe tozala bilia liate loba te bisalela salela te totika ba bibeli loko na nyoso tu wana ezana ngona tina moko te mais to garder bon Nzambe kati na biso muteza force na biso mama Nadine. Amen. Amen. Vraiment. Vraiment, Matia Makasi, Matia Makasi, na domo na kaka ndenge ba prophète Damien bazo ebiso umela donc obomi bango penzo bomi biso awa na kati ya plateau yo. Vraiment Matia eleki makasi mingi. Pona ba o bazolia misuni na kati ya Babylone boye ba ke yango te boyelaki. Boyelaki yango te. Botika ba on va lia misuni na bango. Ba misuni on est déjà sacrifié na ba idole. Donc bolia bozongela ba pondu na banini na ba matembele yango ndeko ngengisa bino e comme ça bino kitoko mingi. Ah oui, et ça ndenge wana. Vraiment, il faut demeurer dans la présence de Dieu. Le lingi maman Déborah a aussi que biso na pourquoi lelo ndamba pa molo maman Déborah. Amen. C'est très important bio ceux qui parents aux la vie il y a prière te katine au conseiller banana oni babi on donne ce qu'on a. Ba Daniel ba enseigner ki bango ke tozana bon Nzambe et ça biso photo enseigner ba Babylonais ba yeba ke toye na bon Nzambe katina mboka oyoyo toye nango betala bana Nzambe to ko bangelo moko te nyoso tu Nzamba binini eza pona eza na disposition na biso. Mais les jours que Dieu a décidé pour nous triompher, que prophétie, il y a destiné à bon moyen que ça m'a comme péché en guazalité. Amen. Atebando ki batelemi, ba mazise batelemi, ta batobi jana ba sambara na oyebisa bino. Elo côté bon loba batobi jana sambara bozo loba. Bozo sunga biso to kende de l'avant. Tango yozo loba, mais yozo sunga nga nazo kende, nazo gêner, nazo prier, nazo lalater pour dessiner prophétique et Seigneur sani. Et ça s'éclater na kata mboko. Il faut affronter ba Babylonais. Ba Babylonais sont affronter ba ngotete to yosa elo mo na kata mboko te. Donc on a l'église né aux alibo pasteur Constant. Il faut ba Babylonais bakota.
Il faut ba Babylonais ba yeba ke biso toye na nzambe ya bomoi. Un jour il faut ba Babylonais ba kota na kati église. Ba yeba ke oui, toyaki na nzambe ya ba Daniel na kati ya mboko, faut affronter bango parce que azali nzambe na bomoi. Azan nzambe ko sakata yebse ki Abraham. Après combien des années, o ezaki destiné prophétique Abraham et kokisama. Yo nanga to koti na destiné prophétique ya Abraham. On nzambe yebse ki Abraham. Yo yebi Abraham tenga na yebi Abraham te. Mais nzambe sakola ki kola bomoi Abraham. Avant que tu yo ça la même informe. Déjà nzambe yebse ki Abraham yo génération à génération. Ba koko na yo ba kozala tamulo sombo. Est-ce que nzamba akosaki te? Alobi banguna na bakozala banguna na ngai. Muto ko buniso yo ngana osani na ko bundela yo nani Abraham. Tika te tango bazo bunisa ba Daniel nzamba ba Daniel azali. Oya kangaka binoko ba kosi azali. Bitumbe ko telemela biso na kati ya mboko yo. Mais tozala unique kati na biso. To linga na mutu na mutaza na grâce na ye. Ko wele la grâce a moninga te. Ko linga pa ko précipiter moninga te. Sa na ngona tina moko te bana na nzambe. Zala sûr na destinée prophétique kati ya bomwe na yo. Perce avec l'Éternel dans l'obéissance et dans la crainte. Dans l'amour, na kati ya travail Bible vous servirez votre Dieu. Aosa nya ko bénir biso. Ezali destiné prophétique à kata bomo ya moto. Ba David ba travailler ki nzamba pambola ki bango ba Daniel ba kena Babylone ba travailler. Ba sala ki te ke ba la ba pongi ya ebele wana te ozola la pongi bingi oza Daniel. Tika to pambola nzambe mama Nadine. To tombola nzambe mutu na mutu esika ozali loba nazali oyo naza Daniel oza na Meshach. Abednego oza nani? Oza Shadrach, oza David. Mais pambola nzambe to tombola nzambe to loba ke lelo yo naza Daniel na kata mboko yo. Lelo naza Meshach na kata mboko. Bato ba fongolele nga fu. O ba fongoli ba fu kati na bino. Bato bo tie bankosi na banzela na biso. Oh Yesu azana bomo ya ko kanga bino ka bankosi. Yesu azana bomo ibato bazongo bwako na kati ya libulu ya moto. Baye bakoza na destiné prophétique na kati ya bomo na yo. Bango nde mutu bakoboka marosani bakozika. Yoko leko kokende bango nde bakotikala. Bazo sunga biso tika basunga biso tozo avancer na nzambe dans le nom de Jésus. To pamboli nzambe. Papa ne longa kolo to tomboli yo. To pamboli yo lisusu nzambe makambo minene to loba no nini. Nzambe a destiné prophétique abo mo na ngai. Na loba na yo nini mo santu na Israela. Na tombolo na langa nini papa na ngai. Ya wa notre Dieu batu boni bazaki na Kinshasa. Baduki visa nzambe bazuite. Batu boni bazaki na ngola baduki visa bazuangote. Eti lelo bazoluka nzela ko ya. Papa nzela ezalite. Mais nzambe yo fongole ni mutu moko nzela. O fongole ni Antoine nzela. O fongole ni Jean nzela. O fongole ni Constance nzela. O fongole ni Nadine nzela. O fongole ni Isaac nzela. O fongole ni Patrice nzela. O fongole ni Nadine nzela. Ya yo fongole ni biso nzela. O fongole ni biso nzela pambate. Oh Yesu mwana na Dawidi. Yo fongole ni Michel nzela. O fongole ni Abel nzela. O fongole ni Awe Planche nzela. Yesu fongole ni biso nzela pambate. Ozala destiné prophétique na kata bomo na biso na mboko Seigneur. Qui peut nous soutenir éternel Dieu. Na ba combat nyonso tout. Ya butu ya moi koleza li bobele yo. Ba combat ba Tobija. Ba combat ba Sambara. Ba combat ba Jida éternel Dieu papa. Ba combat ba Masicien. Ba combat ba frère sonnerie éternel Dieu papa. Ba combat ndenge na ndenge kolo. Oye telemi ya kata Babylone. Ba géant ba telemi. Ba légion ba telemi. Oh Yahweh ba li renverser ba David ya Boka. Ba li renverser ba Daniel éternel Dieu. Oh Yahweh notre Dieu. Qui peut nous soutenir si ce n'est que toi Jésus, Jésus l'homme de Galilée que nous portons Seigneur. Jésus l'homme de Galilée. Oh Yahweh notre Dieu, viens à notre secours éternel Dieu. Nzambe ya secours ya Daniel. Nzambe tika ki meshakite. Otika ki abenegote. On va conserver ki bo Nzambe kolona ngai. Nzambe sala na biso. Toza na posa na yo éternel Dieu. Oh yandama na shinda mana shinde. Ekemene shinda mana shinde. Ekemene shinda. Yandama na shindo boro shinda mana shinde. Endemene shinda. Yandama na shindo boro shinda mana shinde. Endemene shinda. Ekemene shinda. Ekemene shindo boro shinda mana shinde. Nana koko la so posa ko dia bilialia. Nana koko la so posa impudicité. Nana koko la so posa débauche. Nana koko la so posa banzoto. Yahweh zali kaka yo Nzambe. Nzambe longola ki posa banzoto na kati ba Daniel. Na kati ba Meshach. Bazali kaka batu na tu lokola biso. Mais Nzambe na lolo soutenir ki bango.
et le tango na biso David nanda ko royauté o soutenaki ye abimaki na mwana moko te ya roi te kolona ngai a conserver ki bonzambe oh Yesu toza na kati ndako wa roi toza na ndako wa roi tapel oza nzambe éternel de Dieu oh yandama na shinda mana shinde ekemene shinda baba shwa na yo zaka kitoko oponi batu kolo batu nyoso tu yo memi na mboko yo papa baza kitoko olingi biso nazotatola ke papa olingi biso papa olingi biso nzambe ezate ke nzambe toza spécial on a bato batikane bamboka na biso te Seigneur mais nous avons trouvé la grâce éternelle de Dieu nous avons trouvé la grâce éternelle de Dieu papa oh Seigneur Jésus merci yandamana shindamana shinde yekemene shindamana shinde oh tobondela likola ba Daniel basemuluki toyebisa nzambe papa bazonga ba Daniel babosa nzela ba meshako babosa nzela nzambe na lola molimo na nzambe kene ko ramener bango na présence na yo po baza na destinée prophétique na bomwe to bondeli Seigneur notre Dieu papa ozali nzambe ba Daniel bazé garé ba David bazé garé ba meshako bazé garé éternel Dieu qui peut les ramener éternel Dieu dans ta présence si ce n'est que toi Jésus oh Yahweh notre Dieu papa ramène ton peuple dans ta présence éternel Dieu nous te supplions éternel Dieu tu nous as envoyés dans ce pays éternel Dieu papa pour un but Yahweh notre Dieu papa yekemene shinda mana shinde yekemene shinda mana shinde yekemene shinda yanda mana shindo boroshika baba yekemene shinda mana shinde yekemene shika baba yanda mana shinde yekemene shinda mana shinde yekemene shinda mana shinde yekemene shinda mana shinde yanda mana shinde yekemene shinda mana shinde yekemene shinda mana shinde nana koko ramene ba premier carré Yahweh ele yo papa ozongi saba mona zela malamu kaka yo éternel Dieu papa oh Yesu sana bomo oh Yesu papa yo bongwa mitenza mba Daniele papa yo bongwa mitenza mba Nadine Zamba Costa ye obongwa mite papa nangai Zamba Deborah yo obongwa mite kolon eto tomboli yo obongwa mite Yahweh Zambe nenise obongwa mite Yahweh Zambe na lola yo obongwa mite Yahweh Zamba ba femme étonnante yo obongwa mite Yahweh papa yo obongwa mite libanga na talo papa yo bongo mite nzambe na mose nzamba mishe yo bongo mite Yahweh nanga nzambe eme yo bongo mite ya ototomboli yo bongo mite Yahweh nzamba Charlotte yo bongo mite Yahweh nzamba bope yo bongo mite Yahweh o elika basantu yo bongo mite Yahweh papa yo bongwa mito zali nzambe malamu nzambe abe intègre oh lobi que je ne vous abandonnerai jamais je ne vous laisserai jamais nous te disons un grand merci Yahweh notre Dieu na kati ya Babylone o abandonna ki ba Meshach te bitumbe zala ki makasi o abandonna ki ba Daniel te papa bitumbe zala ki makasi David kolona ngai na kati ya royauté o abandonna ki yete affronter yen éternel Dieu papa na Saoul ou abandonner que la Bible nous dit que bitumbe umela qui entre la maison de Saoul et la maison de David mais Yahweh tu as donné la victoire à David parce que David c'était un homme intègre un homme éternel Dieu papa ou ya sepele que tu na présence na yo nzambe oh bitumba na biso ko kopesa biso longeza libobele yo c'est donc ta présence éternelle Dieu to bengami ba il banane longa tobenga mi banane longo zo pesa biso longa na kata présence na yo ozo bundela biso bitumba ya butu pe ya moi oto yebite papa ya ba diversaire na biso ya mosika na ya pembeni mais ozo sala biso grâce ozo fonga biso miso molimo pour to yeba mutu ni toza na ye molobi je ne vous abandonnerai jamais Seigneur notre Dieu nous te disons un grand merci oh Jésus merci merci pour soutenir biso papa nangai soki yo te kolo nangai ndeto semuluki papa mais nzambe na lolobi na kotika kabinote papa kolo tolobi merci sunga ba Daniel babungi sunga ba Meshach babungi sunga ba Benego babungi papa zongi sabango na nzela ba David poza na posa na biso na kati ya mboko papa pour que bokonza ba Babylone ko isama trône à Babylone ko isama que trône à Israël tombe à éternel de Dieu yango na tolobi merci
Totiki sanzo na maboko na yo kanyo déclenché éternel et Dieu papa. Destiné à mutumoko ezala ki étouffé. O elala ki obakundaki. Papa yo kanyo éternel et Dieu papa ezala ressuscité dans le nom de Jésus. Parce que Jésus-Christ yondo sali la résurrection na biso éternel et Dieu. To pamboli yo. Pambola moumbu na yo éternel et Dieu kolona ngai skazana technique. Pambola frère na biso Christian éternel et Dieu. Pambola mameni snakata voyage bisike zali papa yondo zali mo bateli malamu. Yawe batela ya zonga la kimia. Pambola mama Nadine. Pambola ba femme étonnante nyonso tout nzambe bazona na biso de loin comme de près. Pambola éternel et Dieu papa des hommes étonnants. Oh yawe notre Dieu ba boy ko semuluka papa. Ato ba semuluka babitika tozonga pa tozonga ba Daniel. Ba pambola mabisika bazali dans le nom de Jésus. Oh tika to pambola ba intègre nyonso tout nzambe. Nzambo encouragera ba intègre zali bobele yo. Même na kata persécution, même na kata ba mbonge na ba tempête, nzambo tika ba intègre te sunga ba homme de Dieu et des femmes de Dieu. Oh Yahweh notre Dieu, dans ta présence éternelle Dieu, nous te disons merci. Yahweh n'a recommandé libota Charlotte éternelle Dieu, lui servante na yokolo. Oh yazong simoli mon maboko no entre tes saintes mains. Batela mobali nesikazali soutenir ye kolonangai. Oh Yahweh soutenir libota mobimba Yahweh notre Dieu. Nzambo zana bangwe longo mo santu na Israël dans le nom de Jésus. Que ton règne vienne et que ta volonté soit faite éternel Dieu kolonangai. Na scellé le pamboli ya butu na lelo entre tes saintes mains. Makila na yo nzambe ganga na porte ba Daniel nyonso éternel Dieu. Yahweh yonde muto mo panga na biso butu na moyo bi l'ange l'éternel campe tout autour de celui qui décrète. Il arrache au danger. Ba danger nyonso telemis biso na katamboka oyo papa Yahweh notre Dieu toza la conserver panayo et mon abisote na kombo na Yesu masia totato le longa tozongi ici Yahweh notre Dieu papa oezali semaine abiso jeudi entre tes cinq mais pe ba serviteur nyo surtout o ba koleka na semaine oti dimanche na maboko na yo soutenir na bango zala na bango ba pasteur Moïse ba nani bango so ba biché bisika bazali ba papa masamba tout le monde Seigneur zala na bango longo éternel et Dieu dans le nom de Jésus. Que ton règne vienne et que ta volonté soit faite. Na butu na lelo kolo na kati na Facebook papa zana biso longo na kati internet batela biso que mutu moko te kolo azwa problème na kombo na histoire bibongo. Amen. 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 Nzamba kumbama. Nzamba pambolo maman Déborah. Apambola batu nyonso tupe obalandi biso. O baza ko encourager biso de loin comme de près. Nzamba mona bino pambola bino parce que bozaba Daniel. O babunga kinzela bozonga bo se repentir. Azali nzambe ya mawa ya miséricorde. Azali nzambe ya Nouveau Testament alimbisaka na ye. C'est question de reconnaître que oui, naza Daniel la bosanaki o ezali destiné prophétique ya bomo inanga. Sanza mobimba oyo yo tozaka na maloba o yango kande to koloba. Peut-être clôturer ango na présence nzambe toujours na kata veille de prière. Est-ce que prophète Michazali nzamba lola salanini abatela yo papa nanga dans le nom de Jésus. Na yebi to kuta la semaine prochaine tozana yo. Amen. Amen. Merci maman Déborah, merci à vous tous qui nous avez suivis dans cette émission de Femmes étonnantes d'aujourd'hui. Que Dieu vous bénisse. Nous vous donnons rendez-vous jeudi prochain à la même heure, 20h. Nous sommes là sur ces plateaux de EPV Télévision. Un grand merci à tous ces mondes qui nous ont suivis sur Facebook, à travers des différentes boxes. Vraiment que les seigneurs se souviennent de vous, vous qui soutenez cette œuvre, vous qui priez pour cette chaîne, pour qu'elle aille de l'avant, que Dieu vous bénisse abondamment. Merci au pasteur Constant, à la technique et à la réalisation de cette émission, et au frère Christian Kapangou, que Dieu vous bénisse. On se retrouve dans nos émissions et pour cette émission à jeudi prochain. Bye bye. Bye bye.